Célébrez le roi de gloire. Célébrez le roi de gloire. Tala denga zokima. Tala denga zali. Yango tozo sala célébration de la foi. Yango tozo célébrer. Yango tozo. C'est pour cela nous célébrons la foi. Et loko etikalisko. Soki alinga sala fait. To investi na bina ye kwa sala ya fe. Me na lobi au koma musali ya zame. Me azana nulu musala. Alleluia. Ni fuate ya sango malamu. Il doit prêcher la bonne sabato. Et dire aux gens. Nazo sem la bonne éter ici. Mane papa prier ici. Ba famille na ye. Ba tata moi si. Ba maman leki. Mbouye zo beta bango pisika bazali. Et te siège. Bazo kima. Bazo kanga. Tika ye. Parle moko automatiquement. Atelemi, il s'est levé. Ma docteur balobi normalement a coqui côté le matin. Il ne pouvait pas normalement se lever. Mais yeo yo libos. Est-ce que tu peux célébrer Zambé wanate? Les voici devant, célébrons Jésus. Un coup ce zopi mananzoto ya tata. Les asticots sortaient de son corps. Alléluia. Kakaboye ton dimizambe. Ainsi nous croyons. Omoni ayo. Ezambuke parapoya tata. Ok. Hein? Ok maman, tala image amuninga, tala image. Oye singa koni manao. Omoni? Omoni? Ya ye. Oyo omoni azo lela. Ya muto omoni lelo azo celebre zambe. Ya ye zapi. Okoko pikola. Oko tomula musina yebo. Otongoli. Osongisi. Atele makate akulu makaboe azolela metango kuya sabe simie atele mi na eloko wana abaniko tambula na kurwaya zambe azali omoni makabususu ataba medecin soki kuya sabe zana sete nasimate ba medecin ba usale eloko mawate balobi ifale bakata makolo. On devait amputer ses jambes. Mais Dieu avait dit non. Lelo, il est ici. Aujourd'hui, il est là. Maman, viens. Bon petit Nicaïa.